balandi ya tindika TV cher internaute mbote na bino bisika nyonso bozolanda biso awa toza na kati ya aéroport bisiko wapi toyeko yamba soldat du peuple Martin Fayulu oyo azokoma kala mingi te dans 10 minutes déjà azo atterrir na Kinshasa bino moko bozomona bazo bato balukaki baza yango yo toza na nzela ya fondation Dr Rémi Lepria o wapi aza mobiliser ki pe base na ye bino moko bomoni lolenge nini bandeko ya fondation Dr Rémi Lepria na parti politique na bango PND autorité morale na bango Moïse Katumbi bango pe baza na coalition na kata coalition wana bazo soutenir Martin Fayulu comme candidat commun ya opposition toza na kati ya aéroport tozo tala lolenge nini population est-ce que base ezate nenge balobaki bolanda pe ba tendance mususu UNC UDPS pe ba réagir na kati ya micro na biso la tindika TV eza chaîne moko kaka o epesa bino ba information bino moko bomona lolenge nini bato bazali bino moko bo juger biso toza ba simple journaliste est-ce que base ezate po mikolo likamona base bino moko bomona bato ya ensemble lolenge nini bako mona na bako baye sur le terrain bato ya Adolphe Mozito bato ya Matungulu bato ya Mbusa Nyamwisi bazana kati ya terrain totala lolenge nini Martin Fayulu soldat du peuple akokita akeye kozala ndenge nini bana Kinshasa bako yambaye est-ce que bato bakozala to bato bakozala te bino moko bomona bino moko juger masolonde yango yo tokutana bino tout à l'heure mbote mama aéroport international ya Njili o Samsani aéroport national ya Njili ototuna lelo ezali mukolo ya suka ya masolo toye koyamba président de la république tomoni olati t-shirt ya Matungulu tomoni ke sensibilisation ya makasi sensibilisation makasi tozalaka côté wana te avant tout amour du patrie amour ya patrie na biso amour ya parti politique na biso bakoma bien Congo na biso makambo ya mbongo tozalaka te biso banini pola bato balobi ke Martin Fayulu ana base te bon tika baloba biso nde bomikitisa nzamba kotombola bino. Merci beaucoup. OK. Mutabazi akita rapport de Ndolo akita AAT. Mutabazi akita rapport de Ndolo akita AAT to beka ye. Akita rapport de Ndolo AAT. Rapport de Ndolo akita kuna AAT ko tonete. Akita bambi mabanga. Chacun d'ala. Mbote madame. Ah, toi, il base D. Toi, il y a détermination et engagement, il y a lutte. Lutte pour faire partir Kabila et sa famille politique. Kopi kolabango balongo mboka oyo. Candidat oyo batu nyonso baponaki na bandi d'abord na Félix Tshisekedi signaki na kena Vital Kamerhe na zongi na Moïse Katumbi na kena Jean-Pierre Bemba na Matungulu na komi na Adolphe Muzito. Candidat ba signaki ba pondi ezali Martin Fayulu. Kolongeza problème te. Ozama sekitoko. Na yana libota na yo na bi to balana. On limite balana. Boyete. To balani lobi maman na lobi na moi na motionnaté kende ko retirer signature na yo signature na libala na lobi na yo boy to kabwani tango bato mono na nzala balobani wana moi si Jacques Ndala il faut rebisa bango tete bazala rasute yo ngo ba ke veka na fati ba toujours elongo na bino signature na mo ezali
Passe la lettre, va signer que de balongo. La signature elle est là. C'est ça droit. Merci Jacques. Merci. C'est parti. Voilà bana poto bana mikili partout dans le monde nous Zolanda biso. Ah tout ça toujours kaka na essaye bino na aéroport international ya Njili. Bisiko wapi teko yamba soldat du peuple Martin Fayulu. To moni tout ça bandeko ya fondation Dr Rémi Le Pria. Bango pe baza ba e elongo na parti politique na bango PND ba ye ko ya ko accueillir Martin Fayulu. Papa Mbote. Mbote mama. Papa to moni awa souci no penze za laki nini? Souci na ngana. Ki base zate. Base za le onyo za mangungu mama. Oh za na biso. Na olo baki Kongo te, na olo batami Kongo. Mama, awa beti abwala beti. Ngeta kusa tumakele mpampa, ngeta luta wapi. Awa ke beti. Kana beti mezola ngenge metro len beti lo sange. Benge côté tribalisme la mambo. Tribalisme qu'elle fait, tribalisme qu'elle fait. D'abord le vote est tribal, que tu le saches ou non, que est tribal. Mais awa to dans le cadre de la fondation Dr Le Pria, to yama Martin Fayulu, dans le cadre de la partie na biso PND. Mais sinon, la fondation marche bien. Donc, la fondation est alliée à Nakatia et ensemble. Voilà, maman, ça, docteur, il y a un cadre de la fondation. Il y a une réaction par rapport à bateau et au moniboy. Bateau bazato, bateau bazate. Maman journaliste, na lingina bandesika papa asuki makambo ya tribalisme. Eza tribalisme te, tribalisme peza te. Banduku yetu yote. Tunasema tunachoka. Tunaomba mapinduzi. Mapinduzi ni changement. Ndio tunasema mapinduzi na tunatumaini ya kwamba Martin Fayulu atatuletea mapinduzi. Na isi tu pale sina mingi ya kusema. Mie niko nyuma ya Dr Rémi Le Pria. Ndio tunasema Dr Rémi tuko nyuma yako juu ya kuleta mapinduzi. Kuchangu, Kinshasa muzima, Kongo muzima, tunasema mapinduzi. Aksanti, atoza toujours la cadre. Là. Ana lengo tche. Choche, lo Kongo waki Martin Fayulu. Tambolemba. Tambena paefula. Martin Fayulu. Tambeta o chate ndai o sala e makimochi. Molole nuche Martin Fayulu. Ona lengo député Kaki Solo Changu. Rémi Le Pria. Rémi Le Pria, notre député de Changu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, pour tout le monde, docteur Rémi Le Pria, Zali fondateur, il y a fondation Oyo. Au moment où bato ba soutenir président Matungu Martin Fayulu. Tout le monde peut papa pour ça la fondation. Nga effectivement na fondation, on a délégation ya Kikwit. Nous c'est belé toti Kikwit unique matboto yamba number 1 na biso le président Martin Fayulu. Soldat du peuple évidemment. Alors on a pour un changement tenu comme ming. On en a marre, on en a assez, on en a plein le dos. On a parté sur la tête. Alors tout ça on a yemei. Oh sangisi ba congolais nyonso sa tribalisme. Na sengi bandeko ba kende ki bazonga na raison ba ya to sangana poto sala bo moko to bimisa kandara biso moko le soldat du peuple. Président Martin Fayulu. Voilà maman ça loko bakisa maman lobini. Na lingina bakisa eloko moko na lingina loba na lingala. Fondation Le Pria bana Congo bana Changu. Tozana ba image bomoni tokoloba oh baswahili nde bazasima ya songolo pakala. Mais preuve bomonaki na Manyema na Kalima ndenge ensemble bayambaki Martin Fayulu nano akoma kutu na Manyema te. Amen. Kalima bamoni bayebi te mais tomonaki na ba image ndenge bayambaki batu oyo bakendeki na Martin Fayulu. Njo tunasema Martin Fayulu karibu kwetu. Karibu voilà. Bala poto baloba muluba bebo muluba yo bana chuluba. Lobana chuluba lobana nakikuba lobana nakikuba. Tamulebe mweyita président Martin Fayulu andoro kuikambe no batu bakima takeli keti mocha ambokumbe no bata tanyeya mweyita mocha solbita président Martin Fayulu bakima takela nyenya iketi mocha iketi sbit bulwam aman. Merci beaucoup. La cadre va jeune olobani. Nazolo bana cadre va jeune.
ngana za jeune tozo tanga ba classe ba parents bazo nyoko mafuta so minerval mais misale zo zala te ngana zo loba ba jeune nyonso o bazo rêver ba 5000 francs bazo rêver ba mbongo toza na posa changement toza na posa ba mbongo te biso to ya nesika oyo toza sans polo sans mbongo sans kepi tozo soutenir azali David azo kwa sa Goliath voilà bapangi na beto bana putu nyonso toke pe awa na pangi na beto mkongo ya bakongo ya bandu ngeka bandu ngene so la tubani muke so to bapidiaye murezo songa na bana ya Kongo mufimbande betu soutenir candidat Moshi ina bondi misa na peuple na place triomphale qui makele fait bandu nous fait mais bete nyonso te ensemble na bato ya Équateur na bato ya province orientale betu nyonso te ensemble betu soutenir candidat unique ina bononso bo lombaka na place triomphale nde bokaloma mutu Moshi bo basisa ala bete loma na baluba ba Swahili bete loma bato nyonso bo sangana be kuisa betu nyonso soutenir merci bala poto bomo na awa monoko nyonso ko lobama o bata bandundu o baluba o banini aya ta etikba dolite ta e la teleko ya tribalisme dama candidat e Martin Fayulu et gati soutenir ngolo et voter le balo ya ngende à 100%. Alors Izia Aziko agwelegete la seko quel était bon alege ko Martin Fayulu candidat comme le candidat qui incarne le changement en RDC. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes besoin de biso. Bomoni ba awa langue, quatre langues nationales, nous sommes lobami. Bomoni ba dialecte ya biso awa lobami. Martin Fayulu a ça soutenu na quatre coins ya République démocratique du Congo. Na ndeko ya biso ya fondation na ye. Docteur Emile Prix ya bino moko mona. Oya zali candidat national na Luku na Tchangu. Docteur Emile Prix ya candidat national na kati ya Tchangu. Bato na ye pe ba ye balanzi ba ye ko yamba président candidat commun ya opposition Martin Fayulu soldat du peuple. Toko balongo na bino na to silicité to landa bongo to kuta na bino lisusu. Mbote maman. Ça candidat na parti à Martin Fayulu décidé. Oyeko ya mandiko na bino Martin Fayulu président na bino azala qui choisi comme candidat comme de l'opposition. Et les kameza wana ezali kamo ya base, babi base ezate. Pona yoko lobani par rapport ya question. Maman, lelo oyo Martin Fayulu azali sous président et décidé tu es dynamique de l'opposition. Asa président un peuple congolais. Ba leader nyonso ya Congo ba sangani ba tindiki le yo nom to confirmer to batu nyonso balobi ngaite batu nyonso so mona o ba ko yamba le constant Martin Fayulu oyo a changé kana na 8 les soldats du peuple ye wana le loto ko yamba et base ezanini base etonga makadi jour au lendemain mais biso nde base est-ce que zo localité sous base ba lobeli ba leli papa Tshisekedi oyo kite le seul mwana oyo Tshisekedi atiki oyo azaka na terrain na biso tokendaka na ye azwaka mabanga azwaka masasi eza les soldats du peuple Martin Fayulu tokolobela sur likambo base ezo boya machine à voter alors que élection Corneille nanga confirmé ki na top Congo que élection eza le 20 bisika mususu bomo na bazo boya ye mais pona yo za moko ya décidé okoki ko rassurer population par rapport ya Martin Fayulu est-ce que ça crédible to asa crédibilité non crédibilité à Martin Fayulu nga ili système na lobango eza population mutu ti lelo ba dionso ba se na mbongo te toyende opéré crédibilité na on ni biso to na mbongo na bolingo mbongo kama machine à voter exacte na loi électorale eza lipete na loi électorale to ndima mo to kena bango tina okola ngana tongo toko boycotter élection te to zala na élection biso to kende de vote bomona ko le 22 na machine à voter ko commissaire monene bambate balobaki aza moke moto peuple na moto komisake monene mokola lelo toyeko commissaire baleine toyeko commissaire njoku toyeko sanjola ndenge bangala balobaka tolingi to commissaire lelo leader c'est une cérémonie rituelle bato bazotala kaka na misu mais dans la dynamique mystique toyeko sanjola toyeko commissaire azala bongo moko ya moto akokwesa Kabila na système na ye. Daniel Safou, alors na habité le loi on a mis déjà bazo lancer lancement ya ba campagne bandi na habité ozomona d'abord ndenge nini parce que Martin Fayulu azoya combat na d'abord pour apoya balongo la machine à voter puis le nom fictif na habité yo ozomona d'abord ndenge nini makambango ya élection makamba ba élection ezalaka droit ya moto eza droit ya peuple élection to kokende ezali te na bolingo ya moto
Topé na mayele ya moto. Élection tozokende ezali droit ya peuple. C'est un droit citoyen. Ezali te ba imposer biso. Les 23 biso tozokende maponami. Ba imboka bakanga eloko moko. Moto abundaka bitumba. Pona ko kangola mboka na ye, azalaka na mokolo na ye na moto. Ce qu'on appelle en français la date révolutionnaire. Le 23 décembre. Ezali date au Congolais no sortir la moto. Ezali mokolo tolingi to kangola mboka ye. Un peuple se libère, un peuple ne le libère pas. Biso, tokomi kangola le 23. Le 23, nanzela maponami, tokokwe isabango. Le 23, nanzela résistance, tokokwe isabango. Ce que j'appelle la résistance populaire. Compatriotes. Élection, na machine à voter, parce que tout le monde c'est comme si on insiste avec machine à voter. Bakambakamboka na mibeko. Bakambakamboka te na ba émotion. Non plus na ba rumeur. Machine wana ezali bongo na mobeko te. Soki boyoki moto andimi machine wana azali bongo moto akinga kati. Soki boyoki moto andimi machine wana azali bongo moto ameli supu. Mboka bato ya mayele, bato ya bwanya, tope banganga ya mayele, bakambakamboka na mobeko likunzi. Yebisangai machine wana ezali bongo na mobeko likunzi te. Ezana mobeko likunzi te. Ndeko Daniel Safou, ce qui nanga a résisté, bino stratégie ni nango bokozwa le 23 décembre. On ne résiste jamais devant la résistance populaire. Il s'agit, n'est-ce pas, de l'action populaire. Personne n'a la force de résister devant 80 millions d'habitants. Peuple congolais a soif de la démocratie. Peuple congolais a soif de changement. Ce que vous voyez là, c'est la soif du changement. Ce que vous voyez là, c'est le début du commencement d'une libération d'un peuple de manière effective et totale. Merci. Voilà. Kulutu Mbote. Mbote maman. Maman, lelo awa na ko ebiso na ne sengwa ko sakana te. Bana kisasa ba sepelisi ngai. Ba sepelisi nga makasi mama. Na kokota na makambo ya koswa na wana te ya base. Bana kisasa batalisi te kisasa ezaka bana kisasa. Eza ya moto te. Bana kisasa basi ba yembi nzela ya mbongwana. Moto kokosa bango iswa te. Omoni atanga moto na koloba soko lobi na bungi nzela bakotika ngai. Oyoki ngai ba bungi nzela mawana bango. Komaki mukebali to lo likamwa machine à voter. Tomoni Corneille nanga zo résister toujours la machine à voter to landaki na Top Congo FM. Mais bino bolobi pas d'élection avec la machine à voter. Position na bino eza nini na baninga na ebisi yo. Tolobi te tokokenda maponomi na masini te. Makambo susu na ko ebiswa wa te. Okomona kama okomosuto. Wana baloba yango sikote. Nako oka bato bakoleka na etandoke ko ah kandele ki mingi. Yoka na loba. Oka bato bakoleka na etandoke ah kandele ki mingi tozo mandoki. Maswa mandoki babeta ngo na baba. Beta ngo baba te. Mama toko kenda maponomi na masini te. Toko kenda maponomi na masini te. Yo zelo komona. Oyoki moto ko ebiso article 64. Ngamo na lobby. Songa na lobby. Songa na lobby ba obatenga na otinda bilenge na mobulu. Oki bilenge bango mo ba lobby yango. Article 64. Campagne électorale personne banda bosa préparer pour la campagne électorale so bana déjà jeudi. Article 64. Donc et bon o aye lombe na biso ya pwani. Pona maponomité. Pona maponomi. Bon, personne bo moni bato na bango bo sa isangai. Bakamati elili na ngaba bakisi na elili ya Shadari. Shadari ali mbongo na Shadari oli mbongo na yo. Oli mbongo na yo, oli mbongo yo komi na suka. Ba yo kisangisa na yo. Ngande joba. Sikona ya o ba kisasa ba opesa ngai. Ngana ya o kabelo yango. Ala susi po abengisa ki yo pete. Abengisa ngapi? Mama, na mibu tukumita na mibale. So na kangi motema te lelo. Lelo nde siko onde na kenda kuna. Tande baninga ba komema ngai. Tana baninga ba ko saiba, baninga ba ko salisa ngama, ba ko sala ngama ponomi campagne ya ofele. E bongo mama, ngai na kamata yango eloko motu ya bona tekela Shadari. Nasina yebisi mova sakani. E pa ya ko cha 200,000, e pa ya ko cha ya za kende na lukunga na ngai. E pa ya ko cha $200,000 nga ko cha $20. Bongo ndenge na ko beta yo mova na ko beta. Ndeko maki ukeba.
Simba